Zandenga JDK John Diamonica Nzambe ya mwana moke. Viens dans mon port, mon conzi Koffi Olomide, les jeunes patos. Ornella Yowa Kabongo. JDK mopa mokonzi soda poto John Diamonica mwana mbalo mwana ta moto akolinga baninga pe aza moto monene ya kosunga ninga. JDK mopa mokonzi baloba balinga te yonde. JDK mopa mokonzi. Abonnez-vous massivement na chaîne ya JDK mopa mokonzi. Mwana mbalo na mposa miliki mpa bolinga bato ba congolais na ba français bandimi ye. JDK mopa mokonzi batika ye afanda na ngwende na ba conseil ya malonga ozo sunga mokimo. JDK mopa mokonzi batika ye yende soda poto. Mbote na balandi nyonso ya JDK mopa mokonzi soda ya poto. Bandeko nazo loba kaka vrai, nazo loba oyo eza kosalama na oyo ekosalama en matière ya immigration. Makamutali mikanda. Nayebi ke yo ozaka na mukanda. Soki toye kolobela makama mikanda pona bandeko bazangi mikanda, yo sepelaka te. Mote ya mabe, ennemi ya congolais ezaka congolais. Yo lingi te bandeko baza koya bazwa mikanda. Yango na koloba boye. Abala kene musika bandeko tomelaka mai epi tomelaka ba jus tonique oya citron. Yango yo na osala yango publicité te na bombi yango mwa moke, mais tonique ya citron ekitsaka libumu. Okawo oyebaki te tonique ya citron epesaka taille. Donc, ce qu'on mélange très souvent, pas tous les jours, hein, mais très souvent, de temps en temps, et qui travaille les boum. Au cas où il y a bagité na ebishi okaka. Alors, bandeko, makamikande ça la passe. Bauti kokangande qu'on a biso ya mobali, o ya sali 25 ans na France. Alors bien, a sali 25 ans. Mais azalaka na mukanda ya 2 ans. Abandaki na mukanda 1 an. Nzamba asungiye. Ayoza mukanda ya 2 ans. Mais lelo bauti ko refoule ye. Par raison nango yango na ko yibisa bino. Pona bato yo bazaya tembe. Pona bato yo bandimaka te. On a bateau besoin de langage moboye. O te za na nga bongo. Eza na bongo banda kala. Motema mabe. Motema mabe. Alors loke za ka bongo itikala ka bongo. Non. Bandi ko nga ba congolais toye ba ko soutenir bandi ko na biso oyo bazangi mikanda. Ba congolais soyons unis. Soyons ensemble. Botika motema mabe. Nazo lobela pe bandeko ba ya mwa kala bolinga bo accompagner baninga na ba conseil na mwa idée na mwa orientation na mwa kosunga esa baka bien basaka ya biso na sepelaki na ndeko moko mwasi alobi na ngaso le poto malgré ndenge ozalaka na ba émission na yo ya moko seka ya moko zo makambo lokola la légère ya moko mwa ba bizeti mwa blo mwa boye. Mais en tout cas, oza biso to lingaka parce que yo kaka ozali le seul et l'unique où peut savoir information
réel, à temps réel, l'information oyo ya mikanda. Po tozali ko souffrir na mama mikanda. Ngani na zabwe na lala apongite po na mama mikanda. Oyoki, ndeko nanga, oyoki. Ndeko na msa mwasa lobi alala apongite po na mama mikanda, susia mukanda. Sikoyo yo, oyo lobi te, zaka na ngobongo banda kala. Tika biso na masolo na yo. Yo za kobangisa ba Congolais yo kanisa ke yo za police, yo za mbila, yo za boyete, bandiko na na eli masolo wana te na eka to sunga bandiko na biso o bazana souci ya mikanda parce que bato bazo souffrir na niveau moko ya mikanda o comprendre te. Yo peut-être nzamba sunga yo apambola yo oza mukanda kasi linga pe o fongola motema na yo ndeko na yo pe aza mukanda. Na yango avado ke musika na osenga na bandeko nyonso bolinga soda poto o bolandaka ngai bo continuer kolanda ngai bo konye ko partager surtout ba émission oyo ekosunga batebele bo partager émission bo s'abonner ebele bo ya ko s'abonner awa bozana bonne parole bozana bonne adresse awa vérité pembe botala ba image te parce que tant za moi bien te moi zo bima clair moi bosona lingani et bimi clair moi zo bima mwindu noir tout ça mais ce n'est pas ça le problème souci ya soda ya poteza image te ezande maloba on azo pesa bino pona bo comprendre makambo mikana niveau ekomi awa na poto et surtout biso ba auto vandi na France na yango avant donc ne musika na olinga to salela bandeko na biso prière to salela bandeko na biso prière to bondela pona makambo mikanda pona ministre ya intérieur a bongisa moi moke a changer moi motema a kitsa moi motema pona président de la République Emmanuel Macron a kwa ko zongisa moi maloba oya lobaki ezalaka bongo te to kwa kusunga bandeko surtout obana pasi ya mukanda parce que pasi ya mukanda mingi ba olala pongite mingi ba kwa soko tambola te ba kwa ko bima te ba kwa osala eloko moko te à cause ya souci ya mukanda. Alors bandeko na ngai to bondela avec beaucoup de respect na kosenga na yo esiko zali Mama José Katanga de Paris to bondela Monique Kasi Soso Yamboka to bondela ensemble na bandeko na biso di Janon Fitu les justiciers mokonzi ya colonne Émérite Nzinga Losako esiko zali Anita Molembek ya Banita en tout cas to bondela pona ba ndeko na biso oyo batana souci ya mukanda nako adhérer en même temps ba pasteur oyo nazaka na bango contact oyo batika soda potote na ba prière na mabondeli pasteur Gilles Bodibonza na Caroline du Nord pasteur André Pedro Mompaka na Mont-la-Ville en tout cas boya nanga elongo to sambela pona bandeko na biso souci ya mukanda vraiment souci ya mukanda oyo eza ko bebisa ba vie mukanda oyo eza ko kabola mabala ezo kabola ba famille mukanda oyo ezo sala et bandeko na biso oyo bana mikanda oyo bandeko na biso bazo sala na mikanda na bango baza ko nyokola bandeko na biso na salaire yango ngai soda ya poto na ye to bondela ensemble par respect tokanga miso. Seigneur, merci na journée à lelo oyo pesaki biso olalisaki biso lokola bakufi olamusi biso nyonso na ngolu na yo na makasi na yo na monene na yo. Seigneur, ngai mwana ya mama Lufungula e papa Lia mwana ya Besingombe na ye liboso na yo pona kosenga na yo pona bandeko na biso nyonso o baza ko souffrir mama mikanda nazo bilaka na France te na lobela mokili mobimba esika congolais nyonso azali esika africain nyonso azali esika ndeko nyonso azali mukanda. Seigneur kota likambo yo Seigneur kota la nation te tala oyo bana na baza ko souffrir bana na baza na pasi. Seigneur likamba mukanda oyo tikate moko na moko azwa mukanda na ye. Tala Emmanuel Macron président de la France
alobaki tokoki na France jamais comporter misère nyonso ya mokili. Kasi Seigneur, bango moko balobaka ke moko ezali pays d'accueil oyo yambaka bato eboyaka bato te. Président Emmanuel Macron alobi ba oyo baza na France bakolukela bango solution. Soki nzambe alingi bakopesa bango mikanda. Kasi ba oyo baza koya baluka nzela mususu, baluka mboka mususu. Kasi Seigneur kota kati na ye o Emmanuel Macron aza kaka mwana na yo, aza mosali na yo, yo za na puissance lakisa monene na yo Seigneur. Kota kati Emmanuel Macron ayamba moto nyonso na mboka na ye France ndenge ayambaka biso. Ba chance oyo pesa biso tozwa. Tokoma lelo ba soda ya poto nyonso za monene na yo Seigneur. Seigneur kota na motema ya ministre ya intérieur Bruno Retailleau. Kota na motema na ye Seigneur a changé bizaleli, azonga moto ata mwa mokesima. Seigneur ngai mwana na yo na ye kobelela pona bandeko na biso ba congolais. Alingi te congolais moko na nzela otambola abangaka. Pona nini aza na mukanda te. Seigneur oza nzambe ya monene, nzambe ya banzambe oyo tikaka bana na yo te Seigneur. Vraiment na sengi na bandeko nyonso tu oyo baza mitema mabe, oyo baza kolinga te bandeko na ba congolais bazwa mikanda. Seigneur kota kati na bango fongola bango mitema. Na yebi ke yo za na mukanda, kasi zo sepela te ndeko na yo zwa mukanda, iza motema mabe. Seigneur fongola biso mitema. Sangisa biso. Mobutu alobaka tata bo, mama bo, ekolo bo, bandeko na ngai to sangana. Seigneur nazo konte na yebi na monene na yo okosala kofongola mitema ya bakonzi ya mboko yo ya mindele oyo tovandi bakoka ko régulariser ba situation ya moko na moko. Na yebi na monene na yo na kondima na ngai okosala pona bana na yo Seigneur okoki kolinga te bana na yo basouffrir. Bamboka totiki musika, baparents totiki musika, bandeko totiki musika, toye koluka na mboko oyo. Seigneur kotika biso te Seigneur merci. Merci na ba oyo vraiment Seigneur baza na pasi ya mukanda kota na bandako na bango, kota na ba dossier na bango, kende kofuye na kati ya préfecture ba bongisa, ba régulariser ba situation ya moko na moko. Seigneur prière na ngai ezala oyo ekosunga bandeko nyonso nalobi sans exception bandeko nyonso bisika bazali na bamboka nyonso pesa mikanda pardon sunga bango fongola mitema ya ba oyo baza kokanga baninga na bango na singa na sima po bazwa mikanda te na yebi Seigneur mingi baza motema mabe ya zwaki mukanda lingi te muninga na yazwa mukanda azali mwasi na mobali un couple mwasi aji mukanda mobali azangi mukanda mwasi alingi te mobali azwa mukanda mobali aji mukanda alingi te mwasi azwa mukanda. Seigneur fongola mitema na biso natiki nyonso na maboko na yo natiki pe journée ya lelo na maboko na yo natiki émission oyo na maboko na yo Seigneur kotika biso te sunga biso na yango nalobi boye Seigneur nyonso oyo tokoloba lelo nyonso oyo ngai mwana yo nakoloba lelo ezali pona bandeko na ngai oyo bazangi mikanda bazwa mikanda. Souci na ngai Seigneur ezalaka te pona nuire na ba vie ya bato, ezalaka te pona ko ennemi ya mutu, ezalaka te pona kofunda mutu, ezalaka te pona koyina mutu. Souci na ngai soda ya poto mwana na yo ezalaka congolais nyonso azala na situation régulière, congolais nyonso esika vandi Seigneur ozoyoka ngai azala mukanda lelo oyo Seigneur pasi ekoti na bamboka nyonso kaka na Afrique te awa pe na poto pasi ekoti makasi yango nazosenga bolingo ezala kati na biso pona bandeko na biso surtout oyo ya mikanda nga naza kobeta sete pona mikanda nalingi namona ndeko na nga aza kotambola pona mikanda azala na l'aise azala na ye malamu azala na kimia vi na ezala malamu bana mingi bakobota mawa bakotanga awa na kasi baparents bazali mikanda Seigneur pesa mikanda yango nakoloba boye na suka na kosukisa na kombo na yo pe ya tata pe ya mwana pe ya molimo santo nalobi bango Seigneur amen. Bandeko na ngai bozongisela ngai amen. Merci na bino oyo bolandaki soda ya poto, merci na bino oyo bozalaki kati na ngai na ba prière. Alors bandeko
naye koyebisa na ba congolais que ba refoulé ndeko na biso congolais oyo asali 25 ans na poto asalaka na Disneyland Paris. Disneyland bato mingi bayebi eza na mboka awa na France na département ya Seine-et-Marne na 77. Alors ndeko wana ba refoulé ndenge nini? Ndeko na biso asalaka kuna comme agent de sécurité na service ya butu. Aomela musala na ye, asala musala na ye, azali na mukanda 1 an. Quand ajui musala, makamuni zo mukene malamu, akasengi ya 2 ans, bapesi ya 2 ans. Banda wana ti lelo, asaka na mukanda ya 2 ans. Mukolo moko boye ndeko na biso avandi, nayebi te nani, quand ndenge tolobaka ke parfois pe ba mauvais conseiller bazalaka. Ndeko na biso akutana master na ye mo boye master na bi na ye mais ndeko na ngai ndeni ni yo pendo umela poto boye 25 ans oya pe na musala moko ya bien ba embaucha yo malgré asalaka na temps partiel ezali donc asalaka sur 7 jours asalaka 3 jours azala moi handicap moi moke donc ils ont permettre ete asala temps complet asala temps partiel azala na salaire na ye a présentaka ma fiche de pays na ye na à chaque fois soit sali demande na ye ya renouvellement ya mukanda et puis azalaka na attestation na ye ya impôt a déclarer ba impôt na ye donc ndeko na biso azana ndako na ye azana nyonso azana mwasi na ye azana bana na ye donc azana problème ti asalaka na ye azo répondre na ba norme nyonso oyo France ezo senga surtout na matière makambo etali mikanda ana boulot fixe embauché sauf que embauché avec temps partiel. Mais on a salaire naïe parce que temps partiel, mingi zalaka société zo futayo et puis sécurité sociale les bakisa complément na sima. Donc on a vu ça umeli na Disneyland asara naïe kuna tranquillement. Tant que yiko tout la masse na yabi naïe mais ndele nini na umeli kuna mais na zo comprendre te mukana na masse na yabi naïe non. Le roi Soumelia, qui nous a la demande il y a 10 ans. Qui est au côté ça, à papier, on sa demande il y a 10 ans, pour Soumelia Moussala, bah, on peut ça yo, 10 ans sans problème. Donc, on a vu ça qui, la préfecture. Après, la préfecture a expliqué, bon, le problème, bon, il y a 12 fiches de paye, je suis un peu fatigué. Bon comprendre ngai naza un peu fatigué mais mission l'équipe belé il y a biso 12 fiches de paye donc bulletin de paye 12 et puis il y a biso test ya B1 donc on a ça na test ya B1T ayi na ngote azalaki na 12 fiches de paye mais akei ko sala quand même B1 na ye test ya B1 na ye asali yango bandeko na ngai 10 sur 10 sans problème azui test na ye ya B1 na 12 fiches de paye na ye ake na la préfecture ake ko tika azui batali ba vérifier tout ba ebisi bon to komela yo azongi na ye wana za mukanda na ye kaka ya 2 ans azongi na ye avandi une semaine ba ebisi bon totali dossier na yo pour la 10 ans, et au Senga, il faut la déclaration de l'impôt, et au Senga, au moins minimum 18 000 € dans l'année. Dans l'année. Nous avons vu ça, azalaki na ngwe okokati. Alors, nous avons vu ça, on y a sali. Bandeko na ngai ba Congolais boyo kaka soda ya poto na le baka mingi soza na souci na problème benga soda ya poto na ko renseigner na ko sunga yo mais so okeka lo yenge kaka pressé biyoka oya ba Congolais yango mutu zubo biso yango mutu baza okangela biso baza botla biso mikanda baza refoule biso parce que to lingi biyoka mais linga yoka place oyo masolo utaka na boyité 25 ans na poto moi expérience ezali déjà mais masolo mikanda mingi ba yebité
Nalobi te ke nayebi koleka yo, nalobi te ke nayebi koleka ye, nayebi koleka bino, non. Nalobi ke naza na moi connaissance, nazo maîtriser, na maîtriser situation oyo makamba mikanda parce que ezakaka ngolu ya nzambe et puis place na salaka. Na ozo ba information. Ba information na opesa bino bandeko na ngai normalement naza na droit te ya kopesa bino ba information. Bo comprendre likambo wana, nazo pesa bino ba information pour kozwa bo yeba ke non, soda pota lingi congolais nyonso azala à l'aise na mboka mikili. Ndeko na biso, là ba yebisi ke non, il faut minimum 18 000 euros. Non, non, ça zongi aye à réfléchir à tali alobi ah non ça ndeni. À côté de moi, c'est les moussousou. Moi, c'est les abétili moi c'est les solo. Moi, c'est nabi. Oh, mais ça n'est pas facile. Donc, quelle est l'action à Saint-Denis? Bah, Congolais. Ah, au moins, il va bien au salago. Il faut tous avoir la conscience d'ango. Saint-Denis est allé reconnu na ba faux document. So que na Barbès, ba baby Paris. OK na Barbès ka wana na Paris. Ba oteka ba identité française hein, ba oteka yango, ba oteka ba carte de séjour, ba oteka ba permis de conduire, ba oteka ba permis de travail, ba oteka ba attestation ya déclaration ya impôt, ba oteka bilo tout. Mais la plupart ils sont faux. Un faux document. Donc, nous avons accueilli na Saint-Denis, la qui s'y place nini, oyo akinosa ba papier. Accueilli kuna a modifié ba fiche de paye na ye, oyo kaka, ba pesa kaye na Disneyland. A modifié ba fiche de paye nyo surtout ba gonflango. En fait, ba frappeur ya Saint-Denis, ba yesiango, ba matisi mbongo, ba zi ba lié attestation, déclaration d'impôt, plus de 20 000 euros. Le roi Bassengari est là minimum, maximum 18 000 euros, il y a 20 000 euros. À mon niveau, Mindele, Baba Zoba. À juin, on surtout, après, à Keko Kotissé, on le pour la deuxième fois. À juin, à Tali, va vérifier tout, yé, à Kenaye, on va tel qu'on vérifie na Sima. Et le roi Bassengari na Sima, là, va tel qu'on vérifie. Le roi Congo, il y a société Zalaki. Disneyland, les alliés société mounene, entreprise mounene. Ba numéro nous sur ba téléphone ezalaki, ba bengi na service oya ba leko sala, service ya sécurité, ba jui responsable na ye, ba bi na ye bon. Nous avons ndeko moko awa sala na bino kuna. To yebi ke sala na temps partiel. Mais to comprendre que la fiche de paie ya biso ya sika na attestation na ye ya pour te sénater liboso et la gibisongo mais to réclamer mususu a libiso mususu o ezaba montant oyo ezo correspondre te na temps ya musala oya salaka salaire oya touchara na musala ezo correspondre te tomoni ebimi awa 20 000 na attestation ya déclaration na ya impôt to linto basoki eza nini babengi responsable na bango ah nga na éviter ngai ba document na ye naza nango awa oyo ya ane mobimba asalaki na lingi natindela bino abitindela biso yango ebi awe koma kaka mail obwaki ekei donc responsable na ye atindi na préfecture la fiche de paye oyo ezali correct c'est-à-dire oyo eza na montant ya temps partiel oyo ndeko na biso asalaka atindi yango ekei na feuille attestation ya impôt na identité na ye photocopie nango tutu batindi ta ekomi kuna na préfecture batali boye bavérifie boye bamoni ke non oyo ndeko na biso ayaki na yango ye moko eza différent na oyo responsable na ye atindi bamoni ke oyo ndeko na biso ayaki nango eza gonflé c'est-à-dire bachange yango kombo ya société Disneyland ezaka wana kombo na ye na prénom na ye na adresse na ye ezaka wana mais sauf que bamontant oyo eza na bafiche de paye oyo eutaki na Saint-Denis na oyo responsable na tindi la préfecture na oye moko ayaki na la préfecture bamoni vraiment que différence eza makasi bayebi ke ba africain ba makasi na mayuya donc ba convoquer ndeko na biso
Donc, nous avons comme la préfecture, boye, la MCA, à côté de la salle, la MCA, appelle ça Mukanda. Azui Mukanda, il y a 2 ans, à Pessi. La MCA, bon, pour répondre, pour la 10 ans au Sénaki, dans quelques jours. Alors, mais, si on a ça, on a pour Mukanda, on a besoin. Il n'y a pas de souci. Il y a pour répondre, yo. Bande, on a un Congolais. Nazo beta sit na likambo yo na we kozala ennemi na yo te na we kozala jaloux na yo te ne ko na zongi une semaine azui courrier ande ko ngai ba osala blague te na manga mikanda surtout ko mekano te na mayuya ne ko na azui courrier na courrier oya azui ba tindeli tanga fongoli courrier boye amoni o kitef bande ko ngai o kitef. Oh, mais on se l'a dit au quitter Fabi, mais na sali nini. Abenga boye, ba répondre. Abenga boye, ba répondre. Nga kota na internet, fois tout bloqué. Alors oui, bon, c'est quand on a besoin de sous sur place. Quand on est sur place, na préfecture, non, on peut pas vous recevoir. Na banzi au choses courrier, il faut qu'on se réfère na courrier batinde liyo. Et là, sur ma caméra, bisoté, comme ma caméra, police. Ma batindi dossier na police des frontières. Bande ko ngai. Donc na biso la zone na ndako 2 jours kaka pamba 2 jours ko légalité. Amona na libosa ndako na ye police aye. Bande ko ngai. Ka nde bakanga yinde ko na ya mwasi. On a betleno di solo. Police des frontières aye. Oh monsieur te ozoyo dossier na yo est annulé. A sali 25 ans na poto bande ko ngai. Dossier na yo est annulé par la préfecture. Cause nango faux document. En matière, il y a administration. C'est-à-dire que faux et usage de faux. Élément, il y a qui nango news c'est ça faux. Il y a une préfecture qui a fait recherche, à comprendre que tous les papiers sont faux. Il y a annulé le dossier, et puis annulé mon candidat il y a 2 ans. Donc, si au Kitef, tu dois rentrer chez toi. Chez toi, c'est où? La République démocratique du Congo, non, tu dois partir. Bakangi na makasi. Na et comme il y a makasi. Retour forcé. Oh, le baki, ministre et intérieur. Mes notes. Avocat, babi, il n'y a plus besoin d'avocat. Dans la situation où il besoin d'avocat, ils ont les sous-soutés. Mbalamoko, bake naye, na centre, il y a rétention. Otobengi na lopoto, SERA. Centre de rétention administrative. Oezara, na Simaya. Aéroport, il y a Roissy Charles de Gaulle. Bake Gobombaye Kuna. Basali ba papier na tout il y a expulsion, mamneuse tout. Et dimanche dimanche le 25 mai, dimanche le 25 mai, azobenga nga pour observer que azadia na avion ba okena direction Turquie. Quand on va combiner la Turquie, akanga ki téléphone, ba ko fongola téléphone, ba PC téléphone na babi na ye, benga bateau yo yebi o yebisa bango ke ozo kende mutu nini oyo ako récupérer yo à partir ya Kinshasa. Donc ndeko na biso abengi mwasi na ye na ndako. Abi na mwasi na ye, aji mwasi na ye, abi na mwasi na ye, awa ngai basi ba meminga na Turquie na ozela vol ya Kinshasa. Bengela ngai collègue na ngai ya musala, donc collègue apesi ngai lisolo oyo. Bengela ngai otuni nga soki azana solution pour na ngai, alukela ngai avocat to alukela ngai solution na kin mutu moko boye o akoki ko récupérer nga. Donc mwana mwasi wana abengi collègue donc ndeko apesi nga lisolo oyo. Abengi heureusement ndeko apesi nga lisolo, asa la famille un peu élargie, ala la famille ba connaissance na Congo, mbangu abengi na Congo lobi bokende kozela ngai ndeko moko boye na kombo boye
aza koya aza refoulé par Turquie na vol ya Turquie. Ndeko abenga apesinga lisolo abinanga soda ya poto tala lisolo tala makambo ezoleka na kati ya mboka ya France. Tosambelaka mingi mpona bandeko na biso. Yango bandeko na biso pe na kopesa pe conseil toyebaka soki bapapier wana eza malonga te kokende kochange yango te. Soki baboyi yo eloko moko na préfecture to na mairie to na sous-préfecture kokende kochange te kokende kogonfle yango te kokende kofrappe yango te kofalsifier yango te. Donc ndeko na biso azalaki na falsification de documents, usage de faux documents, yango esali ke bakangi ye batie na vol ya Turquie Kinshasa. Na minute oyo azwaki vol dimanche na début ya après-midi ayo koma na soir na Kinshasa. Donc le 25 mai 2025 ndeko na biso asakomaki na Kinshasa. Na minute na osala une mission oyo aja na Kinshasa. Donc c'est juste pour dire qu'il faut faire très attention. On a intention te na ko bangisa bino na bangisa yo boy non na olo baka vrai o eza vrai. Oza mato ya koyoka ayoki. Oza motema kondima andimi. Apprendre ou à laisser. Na kosuka na nga awa en tout cas bandeko na ngai na kopesa mbote na ngai rapidement na les rassembleurs Gianni Kabwiku Paris Centre ba mbote esika ozali vient na ngai José Enzo nakata New York City, États-Unis d'Amérique. Nzambe apambola yo. Bienvenue Bianco Léman 72. En tout cas, merci. Samouraï Manzao, l'Italien grand sapeur. En tout cas, merci. Nzambe alola apambola bino oyo otikaka soda ya potote et nakobakisa na Flori Mayamba oyo pe azawana kaka pona soda ya poto. MT Li Nzambe apambola yo MT Li Nzambe apambola yo. En tout cas bandeko vraiment bokoka koyeba ke awa na mboko yo eza lisusu ndenge za ikalate ndenge bandeko na biso oya mitema mabe baza koloba ke ezala nango bongo banda kalate échanger makambo échanger France obiso do yaka dans les années 80-90 makambo yo ezalaka te babandaki rarement koyako kanga batu comme ça sans raison de fois ba kangi ba boto le mukanda. Donc vraiment merci Nabino Obo Rolanda Soda ya Poto, merci Nabino Obo ko partager émission oyo. En tout cas na kosuka na Jerry Lubaki na Mama Louise na Bruxelles na pesi Rachel Poba na Val d'Europe 77 ba mbote ebele Nzambe alola apambola bino. En tout cas na suki awa tokomi na prochaine émission. Yaboye ezalate. Merci beaucoup. Ciao, ciao. Si vous avez aimé l'émission, n'oubliez pas de laisser vos commentaires, cliquez sur la cloche des notifications, likez et partagez. JDK John Diamonuka TV, votre chaîne. Papa Soldat ya Poto.